Bitumba ya badongolo meso na Cabo Delgado, etuka ya nord ya Mozambique mpe na ekolo Congo democratique bikozala kati na masolo ya likita lya bakonzi ba bikolo bya SADC lelo na Maputo. President Felix Tshisekedi akomaki na engumba mokonzi ya Mozambique butu boleki. Ba touristes zomi ya ekolo Russie bazwamaki na Faya Largo, engumba moko ya nord ya Tchad esika bitumba bizali kongala pene na Libye. Bakonzi ba Tchad balobi ba touristes baye bazali na bokangami te. Na avril, president Idriss Deby Itno abomamaki na bitumba se na nord. Russie efundi yango mpe lokola Etats-Unis na Royaume-Uni na cyberattaque likolo na misala mya maponami mya yango. Presidence ya Russie elobi Russie ezali na système ya makasi ezali kopekisa ba attaques yango. Maponami ya bakeli mibeko to Duma makosalama le 19 septembre. Gabon ekomi ekolo ya yambo ya Afrika ya kozwa misolo mya Kafi to Initiative mpo na Zamba ya Afrique centrale. Misala miye mya ONU mipesi milio zomi ya ba dollars na Gabon mpo ebatelaki zamba mpe ezongisaki 90% ya banzete na yango.